Bien, des mères. Au monde là, bon ça, maman Kamnabino. Il y a, maman Kamnabino, il y a visa transmis, sexuellement transmissible, voilà. Beaucoup de ça, bah tout le monde Kamouté, des mères, baso commissaire, des mères. Ça va te baso d'ingolo, bah t'es là yo, parce que ma auto yo qui lio yo yo na poto, osa qui m'tali bosso, osonga po, osa na ndekote, osa na place au vendaté. Ozana mtu mungu te kukiko kuede yote. Yon denge uyana apoto na bino wana. Tiete la sele shek. Tan denge uzaki putulu. Uzaki putulu. Ondire bambisyo bazalaka na poto poto. Bambisyo balokotaka na poto poto wana. Uzaki putulu ndenge wana. Uzaki na place uvanda te. Ango zonga ki mtalibo sombango. Demere uzande kona poto te. Biso tu na ba fiki kuna toza na bandeko na poto. Yo zayi na ndeko na poto te. Ango zunga ki mtali boso. Comprende? Zunga ki mtali boso paske ozaki na ndeko te na poto. E logo penzo yu lakisa ki oza kongole zite. Po biso wa kongole. Ata noko ya musika koza na poto. Yo siko ozaki na mtu te. Plasi kwa vande za laki te. Ango zunga ki mbango. Yo so bosa makamu na bino. Ya ba visa na bino. Il y a des gens qui ont été en train de se faire des musiciens, mais ils ont été en train de se faire. En tout cas, ils ont été en train de se faire des musiciens. Ils ont été en train de se faire des musiciens. Ils ont été en train de se faire des musiciens. Ils ont été en train de se faire des musiciens. Ils ont été en train de se faire des musiciens. Ils ont été en train de se faire des musiciens. Ils ont été en train de se faire des musiciens. Ils ont été en train de se faire des musiciens. Ils ont so bolo obi kero ko kam sanga bino batu ya elle est-ce que elle victime wana hein ya ba elle ma finga wana elle ko kam sanga pa bino osala jamais makam na bino moko fo ba kisaka batu osala jamais makam na bino moko fo ba kisaka kombo ya papa erve na kati to ya kofi ezala kana oni nango ezala kanini osolo ba buzo ba bino boye ko sala ki numba na bino boye sala na poto awa ok ko ba kisana kombo ya papa erve na kati na stade ya papa ozo banga ta stade wana te. Omoni stade ka moko ya papa Hervé wana. Stade na biso wana ya Congo ya le 24 juin wana. Ele ki ba nyoso o fali ya beti. Nyoso na longoli moko te. Ele ki ba arena nyoso pa na bino zalaka. Nyoso pa na bino. Nyoso e pa na bino. Ezalaka ba kosa leka. Tu ba concert moko boye ezaka na ba archive te. Ba concert moko boye ezana spectacle te. Hein? Omoni nyoso oyo nyoso ona elle ma finga bosali. Ba konsere nyoso ko bandana na Kinshasa na oboye ko beta na poto wana. Ezanga mitra makolo ezanga ba archive wana. Moko te ko kanina konsere. Moko ka papa elu wana. Moko te ko kanina konsere papa erve ka moko le 24 juin. Moko te nango. Donc ba konsere na bino nyoso wana edindami endindi. Edindi na kati ya konsere moko ya papa erve. Yango moni bo digira yango teti lelo so bolo ba makamu na bino ya buzoba ya ba elle ma finga il faut ko tsaka kombo ya ba nini ya ba golwa pona nini yo be demel o mizwaka tamu to azangi ndeko na poto tamu to azangi place ya kolala na poto elle était la première à retourner la première parce qu'elle azaki na place au vanda te azaki pe na mbongo te tande ngo zaki flou o zaki flou na basuki ya rouge. Demer, apprends à respecter les gens. So y vraiment bolinga ka fali wana, bo ko finga ba musicien mususu te. Oh, na makamu na bino wana ya transforma ya ba sexe wana bo ya ko sala wana na poto. Siko papere ya koti na kati wana ndeni. Hein? Fere gola koti na kati ndenge nini na makamu na bino wana. Tozala ka bato. Fere gola koti na kati ndenge nini. Na buzoba na bino na boyaki ko sala wana we sambu si bino bo bimi ridicule ba mi bino na poto sans organisation juste pour na ko prouver mokili ba mi bino na poto sans ko la ki sabino place bo vanda sans ko zobino assurance maladie ko la sabino place bo vanda exacte hein exacte place bo vanda ba préparer en goté hein place bino bo vanda ba préparer ya ki bino place bo vanda té. Donc, vous avez une place au vent d'Ati, Ningi Bouzawana. Vous avez une place au vent d'Ati. Vous avez une place au vent d'Ati, Ningi Bouzawana. Vous avez une place au vent d'Ati. Et à un moment, vous avez une place au vent d'Ati. Vous avez une place au vent d'Ati.
Ozanande kona poto te. Baninga nyoso bazaki na bandeko ba ona poto ba enjoy ba 10 jours 20 jours. Yo zonga ki avant mbongo te place au vanda te et la kisika eloka li bosu la kisika oza congolais te yango wana. Po congolais moko te azangi ndeko na poto. Mtu nyoso zaka ubie ba ami ubie ba netani ubie boya ko mibamba ba congolais. Boya ko mibamba ba congolais na suka na ngo osuka ka bongo. Osungona congolais moko auti Kinshasa azana ndeko na poto te. Attends mon tata kulut. Asante kayo. Demer na buzo bana bino. Bisho mona ba scandale abongo pa père vers na katina buzo bana bino bolongulaka bagoloa. Eh. Debino ko sama kam na bino bino mote. Eso pa bino makasi, eso pa bino. Na bato ba ndimi la bino ba yebi ke eso pa bino. Mukoni nanu pa père vers ovanda kana kicha zolo bela bino. Eso pa bino tro. Eh. Ta mamoy. Pour se faire respecter et à mon corps. Hein? Même quand on a mis un bouzon, on a 24 jeunes, on a mis un 4. Ah! On a 24 jeunes, mon roi. Et donc, et d'indi si, bah, n'yon, so, oh, y'a qu'est-ce qu'on a l'éca, fali à détaque. N'yon, so, d'indi quand on a 24 jeunes, mon roi. Hein? T'as battu un scandale, oui. T'as battu la musique à sexe, oui. T'as battu la musique à ma finga, oui. Ma bête a jamais musique à ma finga. Po musique yango moro batwa ko lobela ngo ndeni boye na ndenge bokoti na bakonse na bobini bozuelo ko lobela te bolobela ni bokoti na mafinga po elo ko lobela ezati hein elo ko muka malonge za laki wana te do ya lobela ezati tibo bozongi kana mafinga okay ba de mer.